Liloba ya Nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika la seko na kombo ya Nzakomba Olenkumu maweja nangila akonga mongali chemaunga mbunga pe na bakota nyonso ya nguya oyo bakoko batikela kibiso nzela na biso ya lobiko ya tango nyonso butu pe na moyi. Solo se solo mkolo mwa lelo ezali mkolo ya esengo, mkolo ya Nzakomba, mkolo ya kukumisa bakoko nyonso ya petwa oyo ba bimisaka ba motoki na bango ona kolukela biso bolamu ya libela na libela. Tina yango wana tozalaka oblige ya kopesa bango matondo pe ya kotombola lokumu na bango elongo na Nzakomba likolo na nyonso pona nzela na biso ezala polele pona tobuka mbuma ya bolamu ya bomoi pe ya bomoto na biso. Aniko bage mutu nyonso oyo anegligea tope atika misala ya kopesa bakoko na ye lokumu, akota na misala ya kokumisa bakoko ya Israel tope bakoko ya Chine tope bakoko ya Europe, elingo lobake la route est bloquée makam nyonso tu tokosala ebando simbate. Makam na biso ko simba soki tozongeli misala ya kotombo ya lokumu ya bakoko bwa biso pamba te bango ne mutu babandaka source du commencement ya bomoi pe ya bomoto na nga nayo. Seke nzela na biso nyonso pona tomo na lumière solo esengeli toyeba bango, esengeli toyeba misani babande kosala, esengeli tososolati na misala nyonso o bango babande kosala pona biso tomo na nzela ya kokoba yenda ya continuité oyo ekopesa biso plusieurs évolutions pe plusieurs développements. Oboyi bakoko fimbwa kekele oswani na Kongo nzana libumu ya mboto banda manaka na biso ya mkola lelo. Mkola lelo ezali mkolo ya misatu, mkolo oto bengi loko la journée divine ya bakoko na biso ya petwa, mkolo ya mercredi bakoko babenga kiyo mkolo mwa misatu na kalandriye africaine. Lelo tozali le 24 11e mois tope le 24 novembre 5612 année. Na calendrier européen tozali le 23 novembre 2022. Eniko lobake to lobaka deja ba différence ke biso batu mwindu tozo calculer calendrier na biso par rapport ya premier parcours oyo bakoko na biso e bande ya mokili basala ka koko nzala mpanda to pe koko muntu na mama koko kiteleki nabo o autaka na sanza. Obi basaka 5000 ans. Lis ba parcours o nyonso ya ba génération elandisama ki na sima pe génération na biso to se retrouva ki na total ya 7000 ans existence ya banda mokili banda mutu ayaka na mokili ti lelo to za na existence ya 7000 ans. Seke 2022 o ba mindele basali eza mokie par rapport ya ba génération oyo eleka deja avant biso to zala tango to yeko discuter na makambo na nyonso po to longo la confusion. Parce que soit to longoli confusion te elingo lobake confusion ana ezali lo la mignololo oyo bakoti si po e bloquer biso ba cerveau na biso e bloquer biso boye bi ya bomo ipe ya bomoto na biso e bloquer biso oto zo benga lokola vie bomoi to za la stabilité to koma na kizungu zungu parce que ba che confusion na fonctionnement ya bomoi pe bomoto na bomoto komo vivre bomoi na bomoto na ezo vivre siko na kizunguzungu na masonge yezu akufa ki mususu akufi na poto mususu akufi na kwa ale tozo kola na perdition wana tozo kola na ba confusion wana me bato bazolo bote bazoko ulengela pona bakende lola biso lobi oh metan yozo lingelo kende lola me makambu oh yozo ko lengela wana ko kende oh ko memona lola ezana na confusion. Il faut bundana no olongo la confusion parce que nzambe azaka na confusion te biso lo il faut boye ba ngo malamu pona po bo beneficier na reveni na ngo sko bino bo memi mikumba ya masolo mo boye oh boye bi mutuna makolo na ngote tantôt akufa na poto tantôt akufa na croix. Mais bonjour le bakyo binonde mutu bozana Jésus à solo. Ole kutu boluka botu nanan ba européen wana ba elaka bino dey personnages wana différents.
moko na kwa moko na poto bino bozoko tout na teme bino koto bokoti na kizunguzungu ya kuwela kionga ndem na zakana vrai Jésus anga ndependa na kutana kana Jésus na to biba Jésus nyosu bozoko tana bango ezali ba Jésus amonyato parce que histoire ya source ezana une fraude Jésus ni oyozolo to zolo ta Jésus ya film ya démagogie ya cinématographie ou bien zolo ta Jésus ni dans Afrique zo vivre na Jésus mo boy dans les néant qui n'existe pas. Mais concept mon boyka est côté là et yango et affaiblir hier yango kangi na vision ba pesi bango ba kwa ba même akabasa la ba cérémonie européenne na kati mboka na biso donc ezali ko benga na ba koko na biso moi ba yo pesa biso ba makabo to pe ba likabo na biso ezate parce que ezali maele mabe o ba européenne de ba sala pona ko empêcher contact ya biso na ba koko. Mais bike kwa bakoko bazu yango babombe ona ba mise. Balinite ngana oto muna, balinite ngana oto simba. Yango bakoko balobaye ke biloko wana nyonso ezali biloko ya motoki na bango. Et biloko ya motoki wana eza na ba énergie. Et lelo toyoka makambu ya biloko ya motoki wana bakoko batikaki. Donc ba européen ba jongo ba bomba yango ba lingite biso to mona ya Abraham mona na raté ya Jean mona na raté ya Mathieu mona na raté ya Adam Eve mona na raté mais bazou ko falsifier toujours li solo pona ko devancer biso to pe ko tchabo moto pe bomo ina biso na trouble elongo ba biso ba na génération to botami na kombo mvulus kimbangu to e ko détruire maile mabe wanyo supo na ko zong samokili na réalité pona ba tunyo su ba bénéficier na bolamu ya kombo na Nzambe ezanga suka. Ango to banda ko loba pe to te ya ka ernyo suke bitumba eza koya wazo mona bitumba te to vanda na kacha kolala pe kolamuka to komona ndeni bitumba na eko salema parce que to loba yi deja ke mvulus kimbangu ne mtachaki ba gouvernement nyonso to zo mona ya Afrique yo lo vande la discussion ke o te ndenge nini azo tamsamboka bien te yo nde luko ye bokota na analyse ya koyeba pourquoi batamsamboka bien te parce que baza diriger. Ce que tu as dirigé, et ce que tu as libéré, bango. To libéré, bango, ce qu'on a dit, nanzela ba losambo, ba losambo, to zo sala nzamba ba koko, et zo ko brise, si ko ba force, nyonso, o ba kangela bo moipe, bo moto na biso. Et ban, to bandis ko ko fongwama. To bandis ko ko mou na réalité ya mokili. To bandis ko ko comprendre pourquoi ba koko na biso ba tambola gi na principe, na caractère ya mobimba ya bo moipe, ya bo moto, bo bango. Donc, biso pense que faut tout bande Hollande ba principe na ba caractère wana pona to buka ziko mbuma ya ba pouvoir nyoso ba koko bazaki nango parce que so zo lobela ba koko mais principe na caractère makam na bango o sala relo o monte qu'est-ce que tu vas en bénéficier o bénéficier lo o monte parce que wana o sala nanu o comprendre nanu réalité nyoso te mais bokoko biso to loba ezali bokoko ya kutimte eza bokoko ya culture c'est que kutime azan na kati ya culture mais culture azan universelle. Oko ke na ba Congo kuta kuna ba obalisa batu na makasu na masangambila oke na bandu no mona masangambila eza oke na Equateur donc culture ezale ensemble ba biloko ezo ko se ressemble mais coutume to lobaki ba koko oyo ya ba bandela ki makambu etali bo moto ba ngonde bazwa ki makambu ya culture ba créer siko ba makambu moko boye ko protéger siko ba famille mais accès à la ikaka ya bienfaisance mais na kati wana to lobi geza ba koko msusu o ba devia ki ba komisyon ba négativité ali photo laver siko coutume ya Afrique mobimba mundele to lobaka za mwana obiso to bota ki ça veut dire makambu to azo saela a tripotant oka na kati ya réalité ya bomo ipe ya bomo to na ngana onde ya créer ba coutume na ye a créer ba culture na ye a créer ba makambu nyonso o azo saela. Mais en réalité, Azan est là au moment où il y a un fondement de base parce que source ya makam ne nyon sa osa ela, ezaka makam oyo, ba zwa ki nakata ba kaye de charge oyo ba koko ba ti kaka. Parce que ba kaye de charge deje ba andaka depuis époque ya koko muntu ye moko a wita gana moui. Na koko nzala mpanda. E na koko oto zoko benga loko la kitele kinabo. Après, ba yo tika kontinite pa bana na bangwa ya mapasa koko lukalakala mbele na koko mama Fatuma na ba continuer na yango ezolanda génération de génération oboyi ba koko fimbo akekele oswa na Congo nzana libumu anto bi photo yeba importance
ya o ba tikela ki biso parce que lelo ba africain ba memi ba croix ba sali ba cérémonie ya ko kumisa bana Israël na kata ba sol africain bazo ba te ke ezali ko séparer contact ya biso na ba koko ko benga na présence ba koko moye ba yo kabela biso ezate parce que to côté na ba pratique makamu susu to ignorer bango to nier bango ke ba sale lo ko mokote ça veut dire que reconnaissance to komi na ngweza suko il faut ko banande ko pesa bango lokumu na bola mo amisa nyonso basala ki parce que o ezo ko bima eza lo la ba preuve d'accompagnement ya makambo to zo ko lo ba poto zo lo ba deja ke ba ibaka biso to salaka mais le quoi bachaki ignorance na makanisa bo moto na biso eza deja ba clé mais biso ko to ye na ba code d'accès de déblocage ya bisale eli ya ba koko na biso lo poso moindo ça veut dire biso ko to ye ko débloquer makam nyonso o ba blokaki ke biso to mona lumière na ngote biso ko to ye ko débloquer tous les domaines africains il faut fonctionner. Ah, losambo siko eza siko puissance universelle o tozo ko kata siko yo balien maléfique wana oyo e kanga biso pe echa biso na perturbation ya ko se retrouver te na tous les domaines asko tozo ko fongola ba clé ya ba direction nyonso ya mokili pona mutu mwindu a travailler siko na réalité ya Nzambe parce que tolobi na kata mutu mwindu aza na ba domaine wana nyonso tume mundele azo ko freiner ya lingite ke évolution to pe bola mwa mutu mwindu ke ni musika on se retrouve à réduire bango naza si bozo ka ba frappe ndenge bazo lela kuna ke non baza bousculer nani azo ko bousculer bango nani boyebi bango te mais mokili ko yeba biso kala mingi te tango ba koko ba koningisa parce que ba koko ba ko apparaître pona ko kata cordon ambical colonial ya ba européenne pambate bango monde mbazo ko préparer bitumba oyo spirituellement de biso to kuta nango physiquement bayaki na le 4 janvier 1959 ba bengani gouvernement colonial ona ba tumwindu ba se positionner ba vandela ba ngwenda ki bokonzi na bango mais bazala yu toujours na compréhension perdue mais ba koko ba tika ki ezalaka bongo pona maturité ekola de façon to découvrir et si ka source ya pas na biso utaka ya ngwana ba pouvoir otoza na ngolelo donc ba pouvoir wa nyonso tout na ba yebi misala o ba kosala te mais bazali préparation ba koko ba ngomba ko kata siko makambo a tribunal o tozo bakete ko samisa ba européenne parce que makambo tout bato ba osala la route est bloquée pona nini po toza na mikumba ya makambo ezo zela biso photo traité ango avant to mona nzela so to traité ango te même ba vie na biso mo privé to ndo zwaka ba miette ba onde siko ba ndo ko bela ba koko na bango nde ba vie na bango ko se transformer à un moment donné parce que ba rejoa siko ba lumière ya chemin ya mobimba ya bosolo ya bomo ipe ya bomoto na bango nde babanda siko kubuka mbuma pona kusunga pe bandeko na bango mususu ça veut dire tozala ki bloqué to pe toza bloqué na makambu nyonso bakangana ba étoile na biso na ba lumière na biso bakotsa biso na fonctionnement ya bulu ye ke poto se retrouver te na ba revenir siko ba revenir nyonso izo ya ya binto ki bakoko na biso na ya biso moko bango bazoko devier ngo ba chemin izo ke ba ok siko ko bénéficier nango par exemple to lobaki moka Suisse armée kuna ezala raté o ba sodana armée bazala raté pona wende to mona ba pays union sous na armée mais kuna ba tchema kambo etali stabilité monétaire siko ose stabilité monétaire bazo travaillant na puissance anani ba travaillant na puissance ya ekeko auto publiaki ekeko ya mama koko nzinga ezana ba scripteur africain o ba dessinaka ba sala ekeko wana et bango ba travaille sur na puissance soit bazo ko exploiter bonté aliyo siko ozoze la bonté na yo ya makambo etali monnaie to pe mbongo e utaka e pa ba européen nzoka bonté a mutu ezaka na maboko na ye moko mais il faut yeba siko yo définition ya ba nature nyonso ba tchela ki parce que ba tchaki ango po e accompagner yo siko zo yo bungi programme d'orientation je ba source définition ba nature te okomi komi tambwisa selon ba tumu source do ba to ba zo ko désorienter yo po okuta na bola mwa bo moyina ote po okuta na dans ba ke ba otang so ba classe moko bo ba memi o milai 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 me nzoka makambo ezaka wana pembe nayo sa siko bango bazana ba livre secret o ba botola ki pa ba esclave noir oyo ba deporta ki pe ba memaki na babiloko wana nyonso ba memaki ba machine ba memaki babiloko ndenge na ndenge to lobaka yango mais africain alobiote ba koko ba salaka te c'est long intoxication coloniale o ba kotisier parce que là ce sont des intoxications coloniales il faut tout laver
Mais parce que bakoko basalaki ezalaki na rêve ya ko alimenter vision ya plusieurs générations o ekoya na kata mokili pe za ba monument vivant mais o bango bazo sala ezo umelate bolimbis to bagi mayele o bakoko bande ko ambomele bibembe so totali na ba Egypte pe bipai na sol africain. Et l'équipe au lelo ba européenne ba yé parce que au ba européenne ba yé nango lelo ezay précipitation coloniale ba freiné yo pour ba ngomba jusqu'au relève au contrôle ka ba exploiter ambongo parce que baza ba pauvre al ba komo sa siko yo commerce ya makambo etali o tozo benga lokola ba o tozo benga lokola ba formule ya ko ambomele ba bibembe donc ba jo ba secret ba ko na ba bande ko salela pona ko ambomé bibembe na ba longue durée. Pe batika la intact momi to pe momifié e bango ba jo ngo siko ba komo sala ba technique ba sala ngo ba petite PCR pour ba exploiter ngo siko mbongo ale ba cho siko na bulu ye ke po yo olandela ba technique wana ba koko note nzoka nde bola mo avi na yo nyonso développement technologique na yo évolution science na yo makambu na yo géographie na yo e ko uta pa ya makambo ba koko no ba sale la ki bazali na géographie bazali na histoire makambo ayo ndo sale ngo continuité yangwana ezozela yo yo siko se devi ba devio chemin na colonisation ba kotisho siko na makambo kako yo yebaka yango ba ngo yango ba sale yango siko na ba limite na ba classe ba komisi ko kotangisa yo tawa bazotangisa nyama ba wala kusuba sekra ba nyama te siko nyama o ba ngo bazotangisa yo les animaux sauvages et les animaux domestiques ba jo ngo na kati ya ba élaboration ba travail o ba koko ba salaki ba tika epena ba livre o ba bande ko commander to le ba ke premier papier ezalaki ba poso ba nyama ba benga ki on ba parchemin nakata ba mise wana bozo mona biloko to tchi kuna na Facebook nakata ba mise ba biloko wana ba parchemin ezali yave di papier ezalaki ba sorte belé papier mso ezalaki ba osa na bambou ba ozo ba bambou o eza pete pete ba tremple ngo nakata mai. Et ça, la détermination, il y a composition, na yango, après, bako, dame, dame, yango, après, ça, la ba formule, bako, ça, la, panf, et komi, ardoise. Oh, lelo, bazo, kotang, c'est là-bas, na ba maternel. Donc, bato, kala, déjà, bazara, na ba biloko, wana, nyons. Bisonde, lelo, tozo, kamwa, ya wende, ni mounde, la zo, sala, à travers, connaissance, ya bako, konan, o, ya, yi, ba, bomba. C'est quoi côté là ngo beti du point arrivé à ça la netika ba koko mais le quoi zo simba te moi e pas la qui soit ngo ezate fo bomba yango a ole la ngo na mbongo a ola choke non tala yuma o bilo na bino yango na kanga yango bozan mo a dire te parce que a côté ça bino déjà ba confusion na mitu ya ba histoire allez moi e bo ça ba revendication ezate donc a bloka ba makamu mais kimba ngalo ba ye génération na ngana yo to ko débloquer makambo wana pe to ko kanga bango to ko sambisa bango. Tant que jugement est zoya parce que tout le monde entier balobi nombre na biso ezali loko la ba graine ya mabele et tout accompagné na milimo ya bakoko soko tant ba milimo bakoko ba ko apparaître pona ko prouver biso ke bazala kapé banda kala bangone mutu bande ko bixa biso pe babiloko bomba tikela biso malgré mundela bombela biso ango. Et sous Narabiso pe spirituellement. Mais tellement biso to pesa ngo mukongo biso to lukande solution ba makamna biso pa mundele to komo na nzela te. Ti to kotelengana to tutani kuna ale. Tembe ko sila to kozonga siko po na oluka. Réalité ya ba technique o bako batikaki. Batikela yo matiti kaka neni o traiter maladie ali bom. Ah yo ti na yo komo me la comprimé. Mais bango ba vie na bango nyonso ba saga ba mela comprimé te. Parce que tant yo mela comprimé o ketanga na classe kuna na classe wana ba formé o ko ma docteur ya ko servir développement de l'Europe. Parce que ba olaksa yo jamais secret ya rusa la tonga. Yango to moni ba docteur nyonso na Afrique ba tchaka makelele par rapport ba titre académique ba lati bango mais secret ya rusa tonga ba ebité. Dans doctorat ne zaga ba zo laksa o ka ndenge ni ya ko chubande ba kisi.
Mais il y a les ressorts à comprimer nos valgines, kinin, bah, au laxayote, parce que les secrets, on a, et vandikuna, si qu'on a, autosobin, à l'ogola, 8 états. Oui, ils arrivent en Suisse. Ça veut dire, Suisse, ça a la puissance, il y a 8 états. Pourquoi pas, on travaille dans 8 états, on a, et ça, l'ogola, chiffre, il y a esprit, 8. Et bah, qui si, si qu'on, 9e état, il y a ma première docteur, au babimaga, na Europe, mon bimba, na 1622 jusqu'à 1644. Bango ande sikoyo baki basali jusqu'au 9e état ba yotin de la biso ba première croix rouge sous prétexte ya makambo itali ko lokota ba bibembe nzoka ande bazali ki banaliste scientifique ya roya ko jwa banzete pona ekende Europe ba nke sai la ngo otozo benga lokola ba kinin ba Novalgene ne basali ba pharmacie asikoto lobi ke poto bonga. Il faut toujours que la technique soit pour nous faire une bêtise, pour nous faire une analyse, pour nous faire une respiration. Parce que tout le monde est pasteur, il y a une inspiration démoniaque. Mais il y a une inspiration en Zambé, une inspiration en Zambé, en Israël. Après, il y a une inspiration qui est en Bala. Mais il y a une usine, il y a une lampe qui est en après, il y a une. Ok, inspiration en Zambé, Zali, n'a pas donné à universalité à Mokili. Zambé, a joué à l'inspiration, n'a pas opé sa batouba composition, ba musique. Il joué à la fréquence à mon pépé. N'aime moi pas opé sa batouba connaissance, au découvrir que Libanga, on a aussi na tout ici en ou opé sa action boué. Hollande liango, m'a moué opé sa créativité, topé technologie. Non, et inspiration en Zambé, et gros sou kaka, te kon Zambé, pas si viso prophétie, mon boué fin du monde, t'es. Mais prophétie, si ko ya ko définir ba matière première ou ezo bima la ba mabele na bino bozo zo ya ngote ba tunde ba zo uta na Europe ba Europe sa bino ba révélation ke omboka na mine na matière boy mboka na mine na matière boy to moni ke domaine spirituel wana ba pasteur ya ba africain yo sou ba osambela na makambo ba paya ezali ko zong sa mboka sima il faut to bloquer an to travailler si ko ke nzambe azo ko travailler na kata batu. Na ba milimo ya petwa ezo ya ko révéler batu pona baza la suko na éclaircissement ya babilonion sa sa ki bango donc to boyi ba révélation ka ya mabala po libala déjà ba ko ba tchaki définition ba lobaka na kata libala matate kozala na kata libala mwasi na mobali ba okuta na ba kobalana kuna de ba ko ba classer za na ba cahier de charge nango to kozela isusu makam nango na ba prophétie. Parce que sur so l'andia ba prophétie on est allé capona au jongler topé ko devancer ba tout pour na exploitation de l'argent mais tout ça qu'on a pour ça ya ba révélation topé ba inspiration divine ya nzambe donc inspiration divine est allé nzambe zo ko la chose ko que au moins mabelé wana so zo ngo lambe ngo e comme produit boy produit ané ko sel sabato e belé misala nzambe ndé ngo ané zo zela biso donc ba prophétie nyo so ba pesa ki ya lokuta. Et côté l'engana, peko si langala. Peuple, wana ou basakani na etang ou moulaï, a ou comprendre bango, peko boak sa makam na bango, bako te l'engana, nde tout le baïke, fimbo eko betama, beglise ignos tout eko koufa. Bisoto za bananzambe, ye ye, beglise ignos o ezo kangama o, na lo kito ya mesaje, ya o. Bisoto ye na kimbangwe ye ye batwa mokili bako sutuka o na lilo ba ya mesaje ya o oh, biso bana na yonza kumba ye biso bana na yonza kumba yo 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 ba mesaje ba ye lelo yo o oh, oh, yembe la nzambi nzamba bakoko. Bisoto za bakimbangwe ye ye beglize nyoso ezo kangama u na lokito ya mesaje iya o doto bota mina nguya kuboma beglize. Siko poto boma beglize balobite geto keno sa trouble en eglize amutu to buka po na desordre ou bien batu baku fate biso ba esprit o ba pesi biso mission o yo babo ito tangisa makila ya batu. Me bache nguya moko boye plus excellente na kata maloba na biso on a pénétré jusqu'à l'extrémité de la terre pe bosolo evanda na ngwende nango dans liloba oto zoloba ekolata mokili mobimba pe ko ningisa bipa ina bipai bato ba kozongela lo lenge o nzambe apeselaki kozala ya bomoi pe bomoto na bango na kata mokili
Toko kuta na makamu si ya ndenge na ndenge. Anto bia ke, toye ko boma beglize teke po toke isala gupu mombo e, toke buka beglize abatu na kana ite. Kimbangwa lobayi kake, toye psa batu kake, ye mtatika deja profesi ke beglize e kufa. Ye mwosko mtazuko regle ba makambwana, zuko kanga makambwana, subiso toko kuta ande na accomplissement général. Et tout ça, la succo continuité parce que fin du monde est zate. Pourquoi l'église est koufa? L'église est koufa parce que ezali makambuya bapaya. À l'étant, ba jubi no ba africain, ba formé no bokom ba cardinal, ba misou ba komi ba pasteur. Ya l'église de réveil. Mais, makamnini o bozo me mamikumba, bozo me mamikumba, ya beaucoup moko bo ezo ko beta masolo ya bapaya. Almbamo ezo ko devie peuple wana nzela ya makambu nae. Ole tote ane peuple aye ba ngomba mange nge makambu nine eza kuna na kati. Milo onini o toko jwa kuna ndeni toko proteje ngomba ana. Ngombe eza non sekirize, non proteje. Batika ngoka bongo lese ale paske ba ebi na bongo definisyon ya makambu eza kuna te. Papa Echau na Cardinal Malula bongo nde mtu basinyaki makambu ya Rome po na bake kofandi sa. 19 croix likolo ngomba mangengenge donc il faut to buka ba croix na nyos parce que ezoko bloquer bénédiction na ngana yo donc bénédiction ba tumwindo nyos e uta kande na kata ngomba na mangengenge to lobaka deja ke ngomba mangengenge azali na 444 grottes et azali na plus de 12 000 stades non construits oyo ba koko ba réserva ka kuna na kati ezelaka accomplissement ya bana bilaka ngana yo pona to sala mokili asika donc mokili asika yo sama na ngambo wana badara ti mata kota ba plateau ba teke oto na nyon sur centre ville et tika la mokili akala to ko abandonner ngo parce que to bando benga on siko ancienne ville mais oza na ngo fin du monde te oboyi ba koko fimbo kekele oswa na ponza na libumsa ya be di programme ya monde nous voit na kongwa sika ye moko kimbangu muta pesa ki ngo ye mo pe muta otrasa ngo ndenge ni negozala. Et ça n'a pas la volonté à moutouté. Tant au bigue, église, à zo côté, à te, mais à zo sande propagande, ya makambu, ya bapaya. Allez, et zo ko surcharge moi na mboka. Moi, zo atteint ko lande abilo ko nezate, parce que moutou a évolué, kato pas se développa, kato ka osa betide. Ya abilo ko ba pesage, yo sko osa etide, non abilo ko nene. Yo zo baka ko te, mounde mta otang sanga etide, a ou lak sanga, wana ba otang so ba, e osa limite. Parce que bautiko relaxa ba mabanga te bautiko relaxa ba secret ba biloko wana nde sala te bautang so classe moko eza limité vrai classe to kotanga soki to koti na continuité ya ko relever place ba ko na biso ba souke laki ba technique nyo so ba sala ba ko ba ba secret ba mabanga ainsi que photo sa ba école ba tumwindu na concept wana ya maelo ba ko bande ko lobela makamo mabanga sans que to zela mundela yo relaxo parce que ya relaxo nyo soute yo ye baga nyo so ba mabanga ba nzete ba nyama mais le loko mizo ba zo boye biso ata nyama moko te po ni po ba zipi bo moto na ona bo moyi na otika liki di ba alba yesu ko ba komo yo pesa o siko ya mabe oyo e ko peso siko kilo na biso siko yo to ya ki po na o cha siko stabilité na makamwana nyo so to cha ba lo sambo nguya oye ko dégager makambo wana nyonso oye bungisela mutu mwindu nzela e ko zongisa pense a mutu mwindu nyonso na véritable orientation des programmes pona abu kambuma ya bolamu ya bomo epe ya bomoto na epe ya misala nyonso oyo bakoko basalaki mwindu la muka na pongi mwindu la muka na pongi lamuka lamuka mwindu lamuka lamuka oh lamuka mwindu zali kolala kolala kimbangu abengi yondeko boya totonga kongo ya sika oh lamuka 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 moindo lamuka lamuka oh lamuka moindo zali kolala kolala kimbangu abengi yondeko boya totonga kongo ya sika Kongo ya sika elo ba mangongele, oh, Kongo ya sika ya banabilaka, oh, Kongo ya sika ya loposo moindo, boya totonga Kongo ya sika. Oh, lamuka, lamuka, lamuka moindo, lamuka, lamuka, oh, lamuka moindo zali, kolala, kolala kimbangu abengi yondeko,
Boya totonga Congo ya sika. Donc Congo sika yango déjà zo tongama. Longwa na kidiba lamuka na pongi mvulu za zo benga biso to tonga Congo ya sika. Siko Congo sika ne ko tonga mandeni yango déjà to tie Pierre. Tozo tonga yango Congo sika tongama na banseignement. Mwana loposo moindo il faut réveiller pe a réveiller conscience nae a partir ya mateya. Oye ko accompagner mission yetinda nzambe oza na kati nae donc il faut yoka masolo a Congo. Faut yoka masolo ya Afrique. Ya mwana nde mutu ezali lié na fréquence ya bomo hyper ya bomo to nae po a se développer po a fongola capacité ya kaboche to pe ya raisonnement ya bomo to pe ya bomo inae. Mais le roi ba yaki na détournement babengi yango syncrétisme politique moko maele mabe ya ko dévier bola mwa batu ekoma bangone ba komo bénéficier nango pe balobi le bien mal qui na profite jamais. Cela veut dire nyonso bazwaki ya mitoki ya batu e bandro sala ba dega kala mingite ba immeuble bandro kwe ya ba place ba bombi ba bilo mususu o boyebite secrètement bazolinga ko bimisa yango te ba ebulume zo ya makasi to ko vivre yango. Baminde ne bakenda na pyramide ko chumula biloko bakoko na biso na lokoso na complicité na ba arabe wana o ba envahir ba africain noir o bazaki na kati Egypte et lingo lobake e va e ko créer ba dégâts parce que ba premier archéologue o ba chumula ka ba biki ko ya ba pharaon na kati Egypte ba bela ka parce que e provoquer ba épidémie et pourquoi e pesa ba épidémie parce que ba publicité wana ezali na autorisation te pona basala ba makambo wana bazosala eza violation et cette violation va remonter la colère des ancêtres et va faire trembler toute l'étendue de la terre avec des événements très sophistiqués oboyi bakoko fimbo akekele oso na komonza na libum parce que ba arabe bino boke vana na pyramide boko mo contrôler pyramide biloko bakoko met culture o bino botiki na mec eza même culture te o ebozo sala wana na kati ya pyramide ça veut dire nos sanctuaires sont violés et violés. Donc, la loi, le sanctuaire, le principe, le caractère, le roi, tu négliges un gros, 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 tu négliges. Parce que cette fréquence est allée liée à un cordon ambical, il y a source, il y a descendance, il y a batou na batou. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Attends, il y a un peu de revisiter le côté, mais il y a un peu d'énergie magnétique et vibrant africain. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un changement de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a débloquer. C'est que ba big sa rabiso mais le quoi toi ba giba ngote moi et peba se présenter dans pas biso ezate poso a se présenter yo ke lo bote o ke lo ba l'église ke ote na putana ina koko na nga kuna ba lo ba ke baza ba ndoki donc conception to pe concept ya ko yep sa ba na afrique ke o ba koko baza ba ndoki mate a ona nyosu to ko boma yango parce que ezo ko tsa séparation ya biso na ba koko e biso to lo bela ba koko ya pe toi. Donc, il faut que tu aies bâti oyo, ba pesi biso, parce que na makambu o nyonso tout. Biloko ba koko, tomoni, roi ya Belgique, amemaki ekeko moko kuna, ya basuku. Ekeko ya rituel. Tolobela makambu ba rituel, ezali, bokende yo sa rituel non anine. Rituel ba salaka, na ba conservation, ya ba energia mitoki, ya ba koko na ba tike la kiyo. Ba tika ki arbre, moko bo e sacré. Kesho bo kekuna, bo beleli, bo kuzwa délivrance ya ba makambu. Batika ki ba ivoire, pona bo sa elangwe servir bino. Batika ki plusieurs éléments naturels, mais ba conserva ki ba énergie na kati, pona ko prepare ke ata ba on ba ozate na physique, men esprit ba obunde la biso. Men ba kompanime ya ba bilembo batiki, nga non il faut ce koto lande la kayango. Po ipe sa biso siko yo, be evolution na ba développement par rapport ya continuité. Ah, si vous avez un ticket qui est en Belgique, Belgique, gouvernement joue en Belgique, vous avez un Belgique qui est en Belgique, vous livre secret qui est en décodé. Vous avez un livre qui est en Belgique, vous avez un livre qui est en Belgique. Si vous avez un livre qui est en Belgique, vous avez un livre qui est en Belgique. Mais vous avez un livre qui est en Belgique, vous avez un livre qui est en Belgique, vous avez un livre qui est en Belgique, vous avez un livre qui est en Belgique,
dans le village. Et dans la centrale, il y a un village. Ils ont fait un éclairage. Ils ont fait sa puissance, il y a un rassemblement, il y a autre chose bien galoko là, makanisi ya batonyo sur kutanisika moko. Ça veut dire et ça qui n'a pas makambo ebele mais toi on va y ba longole on ba kena, on ba zuka ba même secret d'utilisation, na ba o ba ko bande ko sele ba makambo wana, ba on ba kena ngo kuna ba ko biko utiliser on ko pona bango. Aso ngana o tozo telenga, na to telenga na po anini po to pesi o ba tikela ki biso mu Congo o ko pesa biso lumière d'ouverture et à continuité pendant tout bimisa plusieurs évolutions. Mais ce moment nous candé gouvernement et zolo kaba usine na ba machine et pas Europe. Bon rejoite 60 ans ngobo zo chabiso ka tembe bo bimisi bambongo tout ça la bo tout ekoyate. Bambongo la bo bimisi pendant 60 ans ce qui bozo ki yango to expérimenter siko ba technique ba ko on a besoin ba place souke la ki avec ba discipline na ba principe na ba caractère na ba encadrement mais le lot l'équipe déjà ba européenne to l'équipe na ba Chine to l'équipe monde entier mais le roi bolingi bozo ngala makambo ala te bomuna on reta bozo se précipiter ba lobi avant obonga il faut réparer dans nos sources na yo là so uta ki est c'est ça propre. Et la propreté, parce que évaluation y a esclave nyons bazaki déporté na mbosali en côté abino bojo we la ka ki bo kondina mino bo bongisa bo bongisa te la route sera bloquée parce que faut tozonga na nous atosa l'évaluation y a ba africain nyons o ba bimaki les lots oza dispersé au moins la ba Congo musu bazan na Haiti mais est-ce gouvernement ça la suivi na bango rien du tout gouvernement zo landé ka ba congolais ka ko ya lelo. Mais ba congolais o bazay éparpillé le lo bazay côté lengana na bamboka libanda mutosa suivi na bango azate batikalaka na ba histoire moko ya esclavage que a voilà bazaka ba esclave mais faut réparer ba makamo anyo suto jo ba toanyo ba zonga na ba lien ba famille na bango pona retrouvaille de la joie et monana ya ngwana ndemte ko pesa biso ko passage d'ouverture pona to se perçu ko na bola mu ya nzambe zanga suka. Mais ce domaine, maman, comme la coterie, et qu'on peut s'habiller sur ma kilo, nous allons mourir mon anate, parce que tu gaspilles ma énergie et belle. Au boy, il va qu'on confirme, ou à quelqu'un, ou soit dans le monde, dans le boom. Et que qu'on bande, il y a qu'on a, il y a rituel, bah, il y a un moment, maman, on s'est là, on a été. Mais bisous, le bic, et bisous, maman, qu'on va passer sur son ouïa, tout décoder, peut exploiter, ben, énergie conservée, n'a qu'à t'a babilo, qu'on a nions tout, donc, ouais, bilo, nions, que oui, t'es parce que s'il était. On va là les gens ne pas fongoli suko et moragi pour bande au bimisi abino babilo monsieur bande au kamu sabino bande au kamu ah oh les gens ça bako na biso mais bino bolobe ke bako ba sala raté ya ngwana ndeko mema suko jugement parce que le kuta et vande la biso et kanga biso munoko liboso bo mengona biso mais bako ko suko balimba fongwa munoko na biso poto sambisa batu oyo bakataka bangomba maboko bitumba ya ngwana ndezo se préparer yo so zo zelo ke fin du monde eko zalaté parce que le compte à rendre sera rendu au propriétaire. Donc, il y a un compte à rendre. Il y a un bateau à Salarabiso Mabe et il y a un zongé, il y a un colon à un mot. On a moukili, et là, ta kimia kat na moukili, moukili kat na kimia, parce que ba kolon na ngwana ba salagi ango na concept ya ko bate la moukili za na joa. Mais ba salagi ango na promotion ya ba bitumbate po na ko luka ba homme fort. Ba homme fort, ya moukili ya sike zali ba tu ou ba ando sa ba grand production ya bilanga. On a roulé ça bas, tu coupes ces cinq ou tu basales. Parce que on y a tu bas destruction, y a bas minduki, bas guerre, bas osa la condamner, puis bas osa sous la promotion morte, bas osa puis sous la accepter parce que armée en Zambie et quoi paraître, on a roulé ça bas ok. Nzambe là supérieur par rapport à Makambo bon basala. Dans Makambo tout est osa la laver, on a pas zongi ça réalité y a iloko ne iloko na lumière en Zambie on a tout bénéficié sur quoi. Na onyo suba chaki na kati etinda boye na biso bat na kata mokili. Oboyi bakoko fimbo kekele oswe na Kongo nzana libumu. Tolobia makambu wana paske tozomo na mutu mwindu azo komprene loko mokote. Mebiso lobia siko ke. Lokwa ba pesi biso pouvoir. Yako banda ko esploate ba enerji ya ba suyere ya bakoko na biso. Lokwa msue ezali kache. Esenge yoto zasko na balo sambo. Asko apakcha ba losambo e bando kotsa biso na ba fréquence pe bando kokutsa biso na croisement ya ba fréquence ya ba énergie wana ndenge zo circuler le ko eza dispersé ba bungisa ba kolona ngonze la ya ngwezo telengato zo e ba su neni to ko localiser ngote ndeni to ko saisir opportunité na ngote biso sko to ko réunir onyo su na ba prière
ndele loto sa suro lo sambo ya cérémonie de réunification. Lo sambo ya cérémonie de réunification, ezali lo sambo bakoko na biso, ezali lo sambo ezana pouvoir ya ko réunir tous les énergies dispersées. Énergie ba tout monde union sur ezali dispersé, biso ce koto doye ko réunir en on a prière moko. Oye ezo sangisa suko ba énergie dispersée. Ba bengi yango prière ya cérémonie de réunification. Et on est au sala journal et l'opon a go réunir ba énergie nyon sur les agis dispersés sur quoi le quoi te localiser en haut peut-être et puis sur quoi n'en est pas exploité ba fréquence n'en haut parce que ils a lié n'a ma kilan zoto nabiso ils a lié n'a cordon ambical nabiso pour et ça mina mitoki ba descendant nabiso. Alors les lots lobby qui est toujours lobé la macambo Italie code d'accès de déblocage. Il y a bissa leli, il y a bakoko na biso nyonso le poisson moindo par exemple et que kobayeki nango et pas roi il y a Belgique. Tout monde est président de la République comme neka ko tambula ka na roi wana. Il a posé ba question que boyo tike langa ikeko oyo. Pesanga pe document oyo botola ka pa mukolo ikeko oyo. Mais le roi baza faible li boso ba ninga ba okoko otuna ba question wana te. Eza na batu o nzamba la tipe atindi toye ko tuna siko ba question pona ko sambisa mundele. Et ma camarade est là, tana bango, ne baroye basiko, msala nini, o bako batiela ki bango na ba pouvoir wana, ke bazoze la jugement. O balbagi état de droit, donc véritable état de droit, osa masoki bo traité nanu, ba pasi bako na mine leka bakata bango maboko, batwana bozo yo ka bango soni, bozo ko sambrasane na bango. Ça veut dire, bozana bazo bazoba. Mais, kanda na bango alande ekola musa siko bino parce que précipitation coloniale bozo ke luka solution makam namne pa ba européenne e osimbate nde yo sa siko ke bozonga na réalité pona tobik samboka oboyi ba koko fimbo kekele oswa na Congo nzana le bumdo lelo tozolo bela ba code d'accès de déblocage ke eke ko ezana Congo kuna ya rituel ale bazu yango ba bombi yango ka kuna ok to ba lo ba rituel ezali ba énergie moko e bomba mi na kati eloko wana esengeli to landela ka yango to sala ka ba cérémonie ba pratique na yango pona ko absorber yango parce que bia bike ko nyonso ezana ba miser mundele acha yango pona tala 2 euros 3 euros 12 euros mais wana ezana exploitation physique mais na exploitation spirituelle lo ezana ba livre secrète. Il y a ba utilisation ba biloko wana ndeni ba kodaka ba fongola kango parce que ezala ba code secret yo ba koko wana ba tikaka yango ale ba moto ba kangai ba esclave ba joa ki ba livre secret wana nyos tuna ba secret wana ke oso sali bo esala ka boye oso esali bo esala ka boye yango wana lelo bango bazoko approfondir betude sur ba biloko wana et yo pesa bango promotion ya ko développer na ko sa l'évolution technologique ba obi miselo siko ba biloko asika er nyos tunjo ka ba puiser na source na yo. Mais yo mon kolo source o vandi o komo lukande bango ba peso ko mayele o bango ba komi na ngonzo ka mayele o bango ba komi na ngolo ko ezaya mabe ba ko pesa yo pe secrété donc bando source sa okaka na mundelo ali biso ko toye pona to décoder ko to fongola banzela na biso nyonso we ezalaki ya kokangama pona mutu mwindo nyonso ko abanda ko bénéficier na ba revenir ba mitoki apo ba sala ka ngo ponga na yo ba twale loto buka mbuma mais to buka mbuma pa tia ko sala suivi. Soit on suivi tête aux aga bolole yole là. Na makambo etali code d'accès de déblocage ya bisale li ya bakoko na biso le poisson moindo. Soit ba pesi biso rituel wana ezana Kinshasa o roi ya Belgique ayiki kotika lokwa ba bombi mukanda ya fonctionnement ya ekeko wana biso to débloquer ngo na losambo ya réunification des énergies. Cérémonie de réunification des énergies. Ils ont débloqué, oh, tu bouges ça que le comment vous écoutez dans votre baraté, il y a copé ça sur code. Le sambo, oh, il y a cérémonie de réunification. Alors, faut la code, il y a sanctuaire nyonso. Attends, oh, bomba, bah c'est que bah livre dans votre ébi, mutuna ma colotte, mais il y a obi miselabi sur ma camions. Oh boy, bah quoi confirme quoi que le, au soir, na kongo nzana libum. Premier principe de l'exploitation d'ouverture. Il faut que Babilo koua basalagi en haut, mais il faut que Lugana koua baba principe de l'exploitation d'ouverture. Parce que le monde l'a exploité en haut, mais il a exploité en haut. Mais il a exploité, on a dévolé. Na bomoto, a tchelo na bamise, a zo kotchaba 12 euros. C'est que na jugement, o ezo koye la bamindele, ezaka te ke tout ça la restitution ya Babilo koua ezaka ki déporté en Afrique. Mais tu as tapé ba calcul, il a duré à temps oh yo ba sali na yango, il faut ba futa. Donc moni ke ba punition ba peine, ezamo minene na kati ya jugement wana.
Eza makambo yoka batu sonite, eza makambo mawate, bakataka koko na oma boko. Yo zo ko pretendre, ko se pretendre nanini. Yo se pretendre moutana kataka koko na oma boko, yene mta ope sa ovia ki tok. Ya osa suivi, ya ko kondano toujou osa la miserable. Onyo kwa maka. Ali yo soko bundite po na kolongo la vi na yo, na mignololo ya maboko na ye, okote lengana, osa toujou konsidere kom esklave, mais sans le savoir. On va mettre les solos, les labourer et ses enfants travailler, prenez de la peine. Balobi, je ne sais pas l'endroit, mais un peu de courage. Donc, travailler, prenez de la peine, et trésor est caché. Donc, mettez le maman solo, mais yo moko chiko so zana courage, nous découvrir place trésor ou on est caché. Balobe ya makambo ba héritage o ba ancêtre na bango batikaki. Est-ce qu'on est ni boko se retrouver na ba héritage ba ko na no batikaki, il faut bosa la suivi, il faut bo landela ngo, il faut bo yeba. Bosa ba démarche pourquoi kendaki o vanda kuna. Et ni nisiko bino bo se prétendre na ngo, c'est que ba koko ba lati biso na nzoto, ba zo préparer biso poto ke na ko bunda bitumba suka to récupérer ba biloko wana ezonga poto se pelisa mitema bango, nde ba opesa biso ko ouverture ya bola munyo su ba zo ko bomba ona ngana yo. Tala bola mu ezo ko ya liboso. Ce qu'on a dit, principe, premier principe de l'exploitation d'ouverture. Et c'est ce qu'on a dit, le roi de Nia qui va coco. Dans ma solo, tu peux dire que tu es là, mais tu es là, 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 tu modernisation, tu es là, tu es viral. Hein, les autres, comme on a déjà que modernisme, déjà n'importe quoi, on a vu ces alaki. Ce qu'on a là, on est sur le Koutaki, point de repère. Il a suivi, à continuité, à place, bon, on va succéder dans Moussouni. Mais les autres, on est tout le monde, bon, on a un haut, on va éviter ces belles, il y a évolution, il y a développement technologique. Mais le quoi, tu es au Koutaba, Katilien, Wana. Il y a point de repère, on a biso, bah, doté biso, point de repère au détourné, au outil dans Moukili Europe, bah, élaboré pour nous freiner biso, évolution. Il y a un autre, tout comme Bangamba, on peut tout comme Kotelengana. Ce que tu as dit, c'est que tu as dit que pour les moments où tu peux bénéficier, tu peux te faire un peu parce que tu as dit que démarche as dit que tu as dit que tu as dit que tu logique dit que tu as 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 dit que tu confusion wana. Donc, quand tu as une démarche, il y a un de la psychologie qui a été battu et qui a été battu pour que tu aies revenu. Il y a un peu de temps pour que tu aies le coup. Et le coup, il y a un peu de temps pour que tu aies le coup. Il y a un peu de lumière. Il y a suivi, il y a le coup. Il y a un peu de temps. Ça veut dire, pour que tu aies le coup, il y a un peu de temps pour que tu aies le coup. Il y a un peu de ba kotisio intoxication mo oyina ba kokono obenga ba bandoki olo ba kyote ba basala kite tuwa neza pona ko ben ko eloigner ba kokono mo eba ye la otana ba révélation ko peso makambo izate parce que o komi tripoté o komi infiltré so ba pesio yo yo geti ango e ko manawe bongwa na ngona lokumo ba européen yango so ba bloquer makambo so to joana nbo so solo ya ko yeba pourquoi ba ngo ba bandaki bo moto na ngana yo. Et c'est toi qui es venu à suivre la bataille. La main dans le premier temps, tu as dit que pour te faire la scope, tu as un code. Il y a des blocages. Et ça, il faut que tu aies un peu de temps. Tu as un peu de temps. L'ignorance, tu as un peu de temps. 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 Tu as un on a tous joué en haut, bête à monde les films beaucoup. Na, tu vas retirer pression au bimisa babilo au musus, mais bah on va résister. Ne va pas qu'on la kisa. On a coupé ça jusqu'au bout. Casse ya physique oyo. To quoi ça bango. Donc ils avaient manqué quoi ils ont quoi ya tout le monde en haut. Mais bah le bien que tu penses va qu'on a vu sur le coup. Pour te effacer na ignorance ou na auto wanga na kibango. Na maeli mabe ya ba paya. Et le monde en zambi pour nous tenir dans mandat velé pour la misala qui toque au bango bas sala qui. Il y a un pôle, il y a une lumière, il y a un landisama, il y a un suivi, il y a une génération qui est en train de se faire. Donc, il y a une lumière, il y a une continuité de la génération. Donc, il y a une continuité de la génération, il y a une continuité de la génération, après, il y a une génération.
flue kozali suste ato zo la venze la pona kolongwa babo soto nyonsu bazipela ki lumière ba koko na biso imbanga kutane na Yesu te ba e ba chelo clé imbanga kutane na Yesu ay pozwa siko lumière ki mbanga il faut effacer concept wana ko ba ki mbanga kutane na Yesu we ba siko ki te ki mbanga za motina na mi anza kumba wande siko yo obanda ko koti siko na liaison ya fréquence ya bo mo ipe ya bo moto nao de ba énergie ya motoki ya bakoko na biso face ya makila nzoto na biso loposo moindo ezali ko pesa biso force d'attachement des liens de descendance ça veut dire ba œuvre d'arwana tata ozana yango te toza pe na aktia ko simba yango te mais du fait que ba bomba yango kuna eza motoki ya bakoko ba européen te eza motoki na biso donc ba énergie nango eza lié na otozoko nga lokola attachement y a lien de descendance y a pas quoi on a besoin là bâtir les bisous bah œuvre d'Awan ils appellent à Tina au bâtir quelque chose parce qu'ils ont la puissance y a l'alimentation sauf au moment où on a beau et qu'on fait la vision non au moment ça là au moment où on a inspiration au moment où on a donc il faut ce qu'on touille bah pourquoi bah on va bander qu'aux hyper moi mais ça n'est pas besoin de ça pour toi on a bien déjà puissance Awan la musique parce que ils ont travaillé dans l'énergie des fréquences. Mais ce qu'il faut, c'est que les gens qui ont une énergie de l'énergie de fréquence, ce qui est obandi pour pénétrer, pour récupérer, et que ça, c'est ce qui est le rôle de la personnage universel. Tu peux être noble, parce que tu es noble africain, mais tu es noble africain. Mais l'autre, tu es un noble africain. Ça veut dire que tu es un noble africain dans tous les domaines, mais tu es un peu envahi, tu es un peu envahi, tu es un peu envahi. Il faut que tu es ba faux mémoire wana ezali ba mignolo lotope ba clé ya blocage oyo bakangela bolamu bomoi pe ya bomoto na nga nao donc pona to simba bolamu bomoi pe ya bomoto na biso par rapport ya mitoki ya ba suyere ba koko na biso na misanyo su basalaki esengeli un ko banda opesa ba koko na biso nyonso lokumu elongo na nzambi mpungu pona misala nyonso ya kitoko basalaki ya ngonde pole ya kolandisama ya bileko nyonso oyo et kolandisama na sima. Banda ba mindele ba kanga sculpture africaine ezata na izini moko te ba konza Afrique tomba zoya ole basangana basalela biso otozo benga lokwa izini moko bo ya sculpture ko sangsa ba sculpteur nyons tu ya Afrique mobimba ko pesa ba salaire ya kitoko po na ba approfondir mayele na bango fasi ya ba bwa nyonso alba ba osana ba misala wana te bazo zwande sculpture o européenne azo ko tripoter na kata sculpture na biso bango bazo landa sculpture européenne ala ksa bango menuiserie ala ksa bango makam. Ok, to bike, bakoko no de abazaka na ba menisye na bango zongela nde technique. Po osala siko ba makambo kitoko parce que to remarqué déjà que ba bwa ba mabaya nyonso ba minde batinda kana Afrique, eza ba mabaya te ezali ba déchet. Ba poussière ba nzete tant ba ba travailler ba nzete ko na so ba ibi bwa rouge, bwa vert, ba ibi bwa jaune na Congo, to pe bwa noir ba ke na ngona mboka na bango, ba ngona tant ba osala pe na ba véritable bois. Il y a un autre tindi qui est là, il y a une différence. Il y a un ménage africain qui est là, il y a un salaire européen. Il y a un véritable, il y a un sculpteur, il y a un ménage africain qui est là. Il y a un autre côté de l'Hollande, il y a un autre côté de l'Akala. Il y a un côté de l'Hollande européen, il y a un autre côté de l'Hollande. Pour arriver. Anto bika makambu oyo so to bandi okumisa kopesa bakoko lokumu elongona nzami mpungu pona misala kitoko o basalaki ya ngonde sikoyo ezali lokwa lumière ya kolandisa matope ya continuité ya bileko nyonso tope ya plusieurs générations o ekoya parce que banami ne bakanga scripture na biso batu mwindu o bapekisi biso to sa babiloko ezala industrialisé amemi bato basala babike ko bake na bango mena kata ba génération africaine nyonso bo mona ke il y a toujours des scripteurs ba osa bike ko ba inspiration nezo uta wa parce que ça na lien ya descendance mais ezali éparpillé za mal encadré ezangi principe na caractère pona e produit siko orientation ya voie moko ya développement évolution ya plusieurs systèmes ayon soto ko encadré siko ba makambo na nyonso. Tobi ba énergie mitoki ba koko na biso face ya makila nzoto na biso ezali ko pesa force d'attachement ya lien de descendance. Tantoza lié. Siko soki to bandiko sa suivi ya o na ba koko ba salaka ya mwana nde ko fongola siko yo ba kaboche na biso e ko fongola biso ba contact ba connection na esprit ya ba koko oyo bazaki ba génie o ba salaki ba biloko ba wandoya siko na promotion ya ko élever.
capacité ya bwanya pe maele na biso pona to kota siko na kata makanisa bakoko to approfondir o to benga lokwa technologie dans technologie za makambu te yo reva ka o mundela sali biso to ko sala tete e biloko yango na tozo l'accès na ba misé misu na to moni ko tute ya grave o to ba deja ke za ba misé misu na poto africain za na droite o koma na ba zone wana ba misé lokwa ba multinational africain monte banda ke na poto atika lokoma na ba zone wana okune na ba zone moko za secrète za na ba biloko très sophistiqué ya batu mwindu biloko moko o ke so munya omba mo comprendre et si ka ba industrie nyonso o ba zo sa ila lelo ba odondwa na ngwe uti donc za ba biloko msu yo mona ngwa ekeko ya bwa mais nzoka ndeza en champ magnétique benda ka fréquence za antenne na tangwa kala ba ndo sa ila ngoko antenne téléphonique to antenne moko bo e cellulaire réseau pe sa accès des réseaux o mona ba bikeko o ba ola ksa o ba zo na Niger ya bozo mona ya ba mabende wana na musuto chaki bazo laksa fumu moko ya Benin bakendaki na epe na esclavagisme na Londres momo la babike ko wana ezo travailler na ba fréquence magnétique métallique et travailler na ba fréquence magnétique ya ba télépathie donc to mona ba biloko wana ma sécurité mais to luka to kota siko na kati ya makanisi ya bakoko opona to bimisa bozindo ya ba grandeur nyonso bazaki na ngopo na to arriver ko fonctionner bon moi peu bon moto na biso face ya ba bien-être nyo su oyo ba pesa biso donc ba énergie a mitoki ba koko na biso face ya makila na biso ya nzoto ezali ko pesa force d'attachement ya ba lien ya descendance ba énergie a mitoki ba koko na biso face ya bon moto na biso mobimba ezali ko tombola biso to ye ba bozindo ya ba makambu pona to koma na destination finale ya ve di face ya bon moto na biso siko ezo ko pesa biso to pe ezali ko tombola ko élever biso pona to sala o tozo benga ezali ko élever biso pona to ye ba bozindo ya ba makambu pona to koma o tozo benga na destination finale to peto approfondir et si ka ba ko na biso ba succès na musuni to ko tele maka wana te non il faut to évoluer ndé to lobe déjà que tozo contrôler makam na biso te kokwa tika ekwanga na makasa alokwa yo za livre ete o ezo ko laksa principe na caractère ya ndento bate la kwanga pourquoi bakoko basala ki yango chinois ye wana ye asaili okwanga na chasse so nanya ko poursuivre chinois pa ye bisekete il est interdit kwanga bacha ngona sachet de poso chao na chasse o bebi sigu nango basavant o basala ka yango soki toko changer mbalaji na yango eza ngana yo bakolo bakoko. Mais avant tout changer emballage nango il faut tout déterminer na tout élaborer na tout kotana na banalise tout landerna tout ba pourquoi ba ko ba chaka na makasa wana po makasa na zo garder goût nango ale moi to longola na makasa za te honorer na ba koko par rapport ya technique wana batikaki apprendre yango mte ko meme biso ko inspiration ya deuxième emballage obiso to kotia na promotion à génération na biso c'est ça l'élévation to pe évolution ya technologie so yo zo ya mndela elo technologie 60 yango yo ba obimisa ka ba mbongo kuna elo mo ezate mndela bazo kosa bango lokwa ba petit gamin to zo kende on va voir la réalité en face oboyi ba koko film bo kekele o so na ko onza na libumudo mi benergie ya mitoka ba koko na biso face ya bomoto na biso mobimba ezali ko tombola biso to ye ba bozindo ya ba makambu pona tokoma na ba destination finale ba energie ya mitoki ya bakoko na biso ezali face ya bomoi na biso mobimba ezali kotinda biso to sala suivi pona kobatela ba evolution pe ba development pe kobongola yango na lolenge ya bomoto alelo. Ça veut dire soto sali suivi na oyo bakoko basalaki nde ko pousser biso to pe ko élever maele na biso pona to bongola yango sikoyo na promotion en génération lelo parce que to bi technologie ezali nango déjà banda kala mais maele nyonso to zomona lelo eza bato ba osa ba suivi ya ba technique ancienne wana o bato kala basalaka yango bazo ko améliorer ezo changer ce ko ba forme nde to benga évolution en technologie donc ezali mutute o ayé na technologie sikoyo na ba génération oyo ke oyé nde mutayé na technologie te makam nyonso ezo ko wuta na ancienité ya batu na batu pe na contact na milimo o baza ba génie o batikaki ba mémoire wana bakufa te il faut tuko to yeba bango po to sala ba losambo musu ba invocation pona ko benga ka bango to pe ko pénétrer ka jusqu'à na ba place o bazali po ba pesa biso ko ba donner ya ba makambo wana to travailler technologie na ba génération na biso
oboyi bakoko fimbo kekele oswe na konza na libum seke biso to ye na nouveau modèle technologie moko ba ndoko bomate e boyi ba perte humaine technologie ba sala ka ngopo e accompagner mutu na vie na iso sali mutuka mutuka ana e yo sunga yo mais so e komo boma o serve dire o baby si principe na caractère nzambe seke ba mindele ba yibi nde technologie mutuka pa ba koko ba kei o sala na précipitation coloniale ya ngwana ba sali ba voiture lelo e zo boma bat. Et on va déjà que premier mutuka avant voiture ezala mutu mwindu mutazaka mutuka kombo na ye koko atiki koko atiki aza muyaka ya Congo Kinshasa na 1700 savant noir wana salaka mutuka ba mindende ba ye kozwa makambu wana na 1900 donc après 200 ans ba ye ko doté na promotion ya monsieur Citroën nde ba ye ko bimisa ba premier voiture. Ça veut dire photo lukato ye ba source ya ba makambo e uti wa psiko bango ba opposé na source na yo nde ba osaba suivi ba zoko évoluer ba o mata yo lingo sala suivi ya source té yo zo we la sikolo o zwa makambo o ko biki sa yo pa ba tu oyo ba zo yiba na source na ba o pesa o té la route est totalement bloqué o boyi ba koko fimbo kekele o zwa na konza na libumu donc ba énergie a mitoka ba koko na biso face ya bomoi na biso mobimba ezali kotinda biso to sala suivi pona kobatela ba evolution pe ba development pe kobongola nyonso na lolenge ya bomoto alelo donc poto bongola ba mayelo bako ba sala ki place ba sukela ki na vitesse ya generation na biso esenge to kotana na kosa suivi ya kolandela obatikaki esenge na biso kosalela ba biloko nyonso oyo bakoko na biso batikaki na ndenge ya malamu. Donc, est vrai d'art, on a dit que soit tout le monde en thé, mais dans la musique, déjà le quoi, que fréquence, il y a l'énergie, il y a un peu dégagé, et ça lié à la maquille, il y a un cordon, il y a un attachement, il y a source à descendance, il y a un peu bénéficier, il y a un peu exploiter l'énergie dans la musique. C'est quoi, toujours, c'est un principe, il y a un peu permettre, il y a un peu bénéficier dans l'énergie dans la musique et assister à ça. Donc, ça, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, ebote la biso babola mwezanga suka kocha yango na ba profil ya ba photo lo kwa ba Facebook ba WhatsApp kocha yango na ba portrait photo na bandaku ba photo profil ba Facebook ba auto zo benga lo kwa ba WhatsApp ba imo ainsi de suite pe kosalela yango marketing pe kosalela yango susu propagande promotion pona kopelisa ba courant pona kosalela ngo otozobenga lokola promotion pona kopelisa siko banguya na yango nyonso o elala kipongi pona tobuka ba reveni nyonso o ebombami na kati ça veut dire na mukolo lelo nde to autoriser siko ke biloko nyonso to publier na ba Facebook ba ari ya ba biloko ba koko na biso tozo ango to bandoko sala yango. Oh, au moins la utilité la ngote tika parce que ba bina kata libota bana msu bazaka pe ki di ba même msu so ba yebi kete papa tika ki makambu boye photo landela onda ba koko bazala ko ba papa na biso tika emission mo photo landela ngo poto bi misali bota na biso na boumbu eza mutu nyo soute msu so yo sutuka deja to komi musika mais ba lobaki mutu nyo so kozonga na réalité mais biso deja to bandi ko comprendre to sala siko ba application ba pratique ya makambo ko e délivrer mboka mobimba po e benda siko présence ba koko otobike ba chela ki ba koko na biso ba nzube po na ba séparer biso na ba mo ba visiter biso ezate mais soto bandi ozo siko ba œuvre d'art to publier wana ko utilisant ko tchaba photo na ngona bandaku magnétisation énergétique na ngwana e bando ko faire apparaître ba koko ti na bandaku na biso bando ko bimela biso o ba komi siko ko sepela ke abala na biso ba comprendre ba komo sala siko biloko na biso donc nga deja na bandi bo moni na changer profil na nga Facebook na tie kuna makambo festival na tie na makambo ba noble et na bandi osala changement après une semaine na changer na donc on sala des statuts et un mois donc on travaille non exploiter l'énergie wana na puissance à chiffre 7 donc lundi dimanche na changer statut mususu lundi tu dimanche na changer statut mususu et moi pena mandoko varier bokasi ba fréquence na ko travailler na chiffre 2 après 2 jours na changer statut après 2 jours na changer statut et moi pena ko travailler na chiffre 8 après 8 jours na changer statut donc ezaka ndenga mona zo manier makambo etali ba code de déblocage wana pona
ou exploiter ba pouvoir oyo esbatami na kati ya mitoko ya bakoko na biso etambolaka mais ezalaki isolé to pesa yango mu Congo ali ba mindele bazolandela yango bazoko détourner ba revenu wana nyos leto lo bake ba tia biso na boulou yeke ba récupérer ba revenu de bénédiction ya bo moyi pe bo moto na ngaza yo ya batu banso na kati ya mokili kwa ba bungisa biso nzela ba ngomba komosa ela yango pour renforcer le monde diabolique. Au bout, il y a un peu de films qui sont sur le monde dans le boom. Donc, tout ça, il y a un peu de temps. Donc, ça, il y a un peu de temps. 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 Il y a un peu de portrait photo. Il y a un profil Facebook, WhatsApp, Imo. Et ça, il y a un marketing, promotion, la propagande. On a kopelisa banguya na yango nyonso elala kipongi pona to buka mbuma sko ya ba revenu nyonso oyo ebomba maye na kati do bakoko bandoze langana to bandu la sala suivi ko chama kam na bilo na bango ka nde sikoyo eko fungula o to zoko benga lokola contact ya courant biso na bango parce que bondeko na bango na biso balobaki ezali lié na cordon ambical dibea na libela. Mais et comment la mindono po anini parce que bache banzube moko wana oyo bache biso na bokese ni poto niye bakoko to wanga na bonto finga bango nde siko biso to botami pona to fongola bonde ko wana na maloba ya kitoko ya kotombola lokuma bakoko ya kupesa bango matondo par rapport ya bolamu nyoso balukela ki biso nde to kufongola nzela ya bolamu ya bomo ipe ya bomoto na biso pe to bando kuta na bakoko parce que to zoko briser siko yo ba Mignolo l'onyosu o bachaki po ezipa ba connection, ezipa ba contact, ezipa ba reveni, ya bolamu ya bomo ipe, bomo tonanga, na yo. Na makambu oto osala ndeto bi ke to bandisko ko changer ko exploiter ba energie bomba na kati ba biloko wana, malgré za mabuka ba européenne, ba osutuka ba tika nango e bobolo, ba fréquence na bango tout déjà, to perturber yango, bazo ko kasu penda ko bénéficier, to pe ko buka ba reveni de bando buka kalate yango moni ba Macron bazo lela. Baza bouskile ne se gezana batouman ba osa moussala quelque part oyo bazo ko longo la siko ba bloki swana ko benda siko frekans ya ba energi wana e ba noyo renforce batouman indupo na ba se retrouve na kontinite ya bolamu ya bomo ipe ya bomo tona bango. 1. Ko bende la bi so so to bandi osa la babilo ko nyosu nenga na chanje profil nanga wana tolobi mwana lopo sumo indo nyosu esiko zali bando ojo babilo ko bako kona ba ar wana babilo ko nenga na nenga oyo poni bako kwa malamu chango oto publier za ba missionnaire za bako kwa malamu ozwa yango chango na ba profil na oswa to o imprimer ngo bimisi mo photo cheke ko wana na ndaku parce que ba bache beke kwa mari révélation zo ya te ba komi na blocus ata mutu mota ju ma ela osala izine batu ba tamboli batamboli na ba chapelé ba lati yango ti lelo yo résultat malamu ezate me bike ko o ya yo mundela ju yango chango kuna na mise o ebe zo bota nini e bota ka ba 12 euros bazo exploiter te bat vanda ka bazo tidia ngo par concept donc ba sa étude spirituelle wana étude à concept ba bendi panf ba kei ba sali siko o abango donc fijo siko o sala ndenge nini so bandio sala siko biloko o batike la kiyo yo kama kambo izo pesa e banda ko bende la biso fréquence na musika e bando pesa biso alimentation à savoir pe vision na biso e lo pesa biso vibration. Ndenge bandeko babenga nga babikoki pulu bibiloko wana tchena na ba Facebook wana izilengi sanga nzoto donc wana force vibratoire donc vibration izola musayo oye ba peke bomoto na yo et participa ki na exercice sa technologie mais lelo yo komoke luka technologie pa ba européenne zele zate ezoko pesa activation ya 8 sens de la vie ezoko pesa ouverture des inspirations divines tope ya contact na milimo bakoko ezoko pesa stabilité, il y a présence de l'esprit. Aux en présence de l'esprit, aux assuna qui dit bâti. So ba ba so ba biote, dire qu'on a découvert l'embouchure du fleuve Congo, bité qu'on a déjà zaga déjà wana. Ça veut dire tout bomi déjà concept wana. Non, ils ont fait ça biso, ils ont bien à loco là. Qu'on réveille, pe qu'on éveille conscience na biso. Et ils allaient couper ça biso, endurance na makanis. Pour aller m'bissangon non quitter. So, ça, c'est le flair y a Noël. Hein? Bon, comme ça, y a Noël. Nde, nous, moi, yosko, moutou, moutou, ça, pour moi, ça, va, quoi, nous, m'connais, bah, n'y a pas, j'ai, bilo, on y a, c'est toi, les commis à David.
ayo vandi ozo zela olanda ko sala promotion ke toi la David wana obi msami ndoki na opo na ko elever makamu na bango yo po za na mkumba na yo ifo ozo ape toile wana obenga ngo ah toile ya koko na nga ya Congo oye o beneficier pe na ba energie za na ka toile yo ozo sa promotion toile te ozo lukasko o sa promotion toile na surchargement ya baninga oyo ba devion zela ba e ba betelo masolo toile selon bango limité alba pe so mikumba po yo o gaspiller ba energie na opo na ko elever makam na bango ya ngoto lobi yake soki to bandi ko sele babilo ko nde to ndenge na lobi awa ke mwana loposo moindo nyonso esiko zali waza na bososoli ya tan oto komi to ko tande na tan ko bandi ko sele babilo ko bakoko na biso epesa biso makambo nyonso to zoko loba to lobi ake e ko pesa biso endurance ya makanisi ezali ko eleve oto zo benga e ko pesa biso endurance ya makanisi ezali ko eleve capacité ya capture ya vision na biso et fongwama ezali ko la musa courant ya fonctionnement ya auto zoko benga lokola ya bomoi pe ya bomoto nangana o ezali na kati ya lien de descendance ezali ko pesa élévation d'alliance ya biso pe bakoko to bagi alliance ane ezali ya kozipa mama lelo shiko soto bani o pratiquer ndenge to zokumisa bakoko to komo yembela bango to komo belela milimo na bango assistance na bango ndenge zo ya ko atteindre biso yango komo pesa mobulu tope perturbation na ba fréquence déviée au ba mindele bande ko salela albazo se retrouver na ngo susté ay makamo ande pe sa biso makasi e ko bimisa biso na libulu nyosu o ba ba chaki biso donc to zana e zo pe sa biso élévation d'alliance ya biso pe ba koko na biso e pe sa biso ouverture ya contact e pe sa biso connexion spirituelle pe physique e pe sa biso pénétration ya monde spirituel et puis ça vise augmentation en sagesse et intelligence bantou et puis ça vise vitesse des élévations ya ba makambo pour na to élever technologie faut tobi to zonga na source et zo koti sa réflexion na biso na grandeur ya bozindo ya mokili oboyi ba koko film kwa kekele oswe na ko onza na bumda wana za makambo oyo makambo to zulo ba ikosela la biso principe d'encadrement ya biloko ya motoki ya ba koko na biso 1 Et c'est tout en considération en haut. Peut-être ça la suivi. Utilisation, tout utiliser en haut. Pour na, ko sale la yango pe ba école ya suivi. Ya continuité. Pour na ko tombo la yango na bisika, ba koko na biso, ba suki selaki na mousouni. Pe ko sale la yango ba analyse. Pour na to kota na kati ya makanisi ya ba koko na biso. Kobate la yango pona ebota ebe bate. Pe pona kotombo la vision na biso batu alelo pe ba generation nyonswe koya sima. De se ave di atozo na principe d'ouverture oto uti koloba ya de l'exploitation. Donc principe, premier principe de l'exploitation d'ouverture. Asko to komi na principe d'encadrement de li to kobate la babilo kowana. Parce que balobi ezali bolamu ya ba generation nyonswe koya na sima. Et là, surtout au moins la pyramide, bah, moi, ils ont fait réfléchir africaine, tout le monde, mundu, à comprendre quand même que, bah, quand on est bas salaka al, ils ont longo la épe, dans bas doute, y a ma camo mindé le bas la kisaï à l'okuta. Dans les abas monument vivant. En tant que principe d'encadrement, y a biloko, y a moto, y a bako, on a biso, un, il faut dans tous en considération, non. Surtout dans la considération, non, on dé, y'a moué, bando, il l'an d'abiso, place, sinon, sous la pona, et bak, c'est l'abiso, bah, ma camo. Oui, bon, bah, mina, tout ça l'a suivi. So do sa suivi ndeto kokoli sa skoma ila bomo to pe bomo ina biso face ya biloko wana utilisation to sa le lengo ona to sa boutir to améliorer ba mayele to bongo lengo na ba système ba génération nyonso ba ndakoya parce que génération ekoya après biso ba oza pe na mutuka mais lem so ba oza na mutuka biso to sa la le lote dans biso pe na génération oyo to ko sala ba mituka ndenge voulu ce qui manga lo ba to ko récupérer retard Donc ça peut mettre tout quand le lenga batu mwindu pour nous prouver mundele kete bakoko nda ba salaka. Donc elo ba ndozanga biso vérité wana o bachaki on a blocus et déviation o ba l'accès biso ke to bosa na bakoko. On to bique ko salela yango ba école ya ba suivi ya continuité pour nous tombola yango na bisika bakoko na biso ba succès ki na musuni pe ko salela yango ba analyse pour na tokota na kati ya makanisi ya bakoko na biso kobate la yango pona ebe bate pe pona kotombo la vision ya biso mo bakitanya bakoko generation lelo pe ba generation nyonso ekoya sima ko tya nyonso na propre
pona toza la na détermination ya programme ya continuité ya ba génération nyonso oyo ekoya na sima bazala na point de repère ya continuité de parcours tope ya programme pambate musala ya génération na biso oyo bozoko mona lelo oyo ezali ya ko chamundelu na nyonso oyo eyibaka tope ezipaka bolamu ya bomo ipe ya bomoto ya bayindo nyonso. Ça veut dire génération na biso eza génération bilaka par rapport ya kolongola nyonso ya mabe o ezipaka bolamu ya bomo ipe ya bomoto ya batu mwindu. Ona mutu mwindu abuka mbuma ya bolamu ya bomo ipe ya bomoto na ça veut dire tozali batu oyo to lati ba milimo ya bakoko wana bakataka ba maboko oyo babomaka ezongi na kati na biso po na sikoyo ko accomplir continuité ya place ba succeleri bango na place oyo bando okena na destination finale de ke accomplissement ezokoya elevation ya mobimba ya bomoi pe ya bomoto ya bayindo nyonso to pe ya biso ekofongwama soki tosali misala ya koeleve misala nyonso ya mitoki ya bakoko na biso pe kosalela yango ba école d'observation pona kokolisa babozindo kosalela yango ba école de suivi pona kobatela ba principe na ba caractère kokengela ba évolution pe ba développement ya nyonso. Ça veut dire poto ozwa suko élévation ya mobimba ya bomoi pe ya bomoto na biso bayindo parce que bayindo lelo baoluka baza élevé na enseignement européen wana obungi nzela ya momo na ba élévation na mine zo simba te bo vivre na ba tâtonnement parce que yo tiki source des élévations oyo ezali na lien de descendance ya bakoko ya batu na batu yo komi koyekola selon bakoko ya batu mosusu soki ozo se précipiter ozala élevé mutu ozala élevé babi Jésus Christ azalaki élevé selon sa coutume bakomi yango na Bible bo yo soki oza élevé na coutume européenne ndenge nini. Ça veut dire africain nyonso oazo kende ko luka élévation na coutume européenne a côté lengana va pas sina ko silate na to lobia ke élévation mo mba bo mo hyper bo moto ya bayindo nyonso pona efungwama esengeli to sala misala ya ko élever nanu misala nyonso ya mitoki ya bakoko na biso pe ko salela yango ba école ya observation pona ko kolisa ba bozindo ya ba makambu nyonso na bisika bango basuke selaki na mushuni ko salela yango ba école ya suivi pona ko batela ba principe na ba caractère pe ko kengela ba évolution na ba développement nyonso ba ndoko se produire ne to lobi ke to zangi école ya suivi ya biloko ya misala nyonso ya mitoki ya bakoko na biso kwanga ezali mitoki ya bakoko na biso atozangi école ya suivi oyo ezo kolandela makambo ya kwanga yango chinois ye na violation atie kwanga na chasse apo yo ozo sana suivi te na obatike lati yo ali bato ebota chiko ba evolution na ba developpement ali bato mosusu ba profite na ba evolution na ba developpement na ba oke chango na kombo bakoko na bango ayo zo zanga promotion zo zanga titre oboyi bakoko fimbo akekele oswana kongonza na libu tomoni photo mo to chewana na musée ya Autriche parce que ba statue anyo biloko nyonso to partager wana ba video nyonso wana to chewana wana ezali musée na Autriche soko France pas un musée, Belgique pas un musée, États-Unis pas un musée, Canada pas un musée, Londres pas un musée, ça veut dire musée zati na Chine na Japon. Ndeto loba déjà que na 1960 ba Belge ba salaka première pêche na fleuve Congo bakangaka nzombo moko azana mula a changer ba couleur lokwa caméléon ba mema ba tia kuna na salle de merveille une exposition ya Japon ba tongela e aquarium moko ya 8000 mètres épaisseur à vitre oyo ko couvrir nzombo wana pe kuna ba tia sirène ba mami wata oyo sex na eza na munoko. Makambu ya Autriche kuna na Vienne tobetaki makambu ya capitaine Türkei. Capitaine Türkei na 1800 azali na mboka Lusambo kuna na Ubangi pe na Congo na biso kuna na ba province akangaki be esclave ebele bakendaki na bango na makambu o etali Brésil na collaboration ya capitaine Cabral parce que mutu a centralisa ki ba africain nyonso ba ke tia bango na Brésil esclave noir ba memisa bango ba nzeta pondu ba biloko ebele o bango mo bazaki nango yango na bakiko sala makambo etali mboka Brésil wana
Mais tu as vu que tu capitaine Turkey. Oyo asangi saki première réunion na Vienne kuna na Autriche. Soko totali statut moko bomoni to publié wana eza ya libanga ya marbre. Statut wana bomoni eke kwane vandi wana e wana eza sima mukongo ya mise donc place wana eza mise. Mais soko bache ekieko na sima ya mukongo ya ngwane vandi wana mais bache ngona libanga ya marbre. Tolobite libanga na ya marbre bache wana parce que bazoko dévier ba énergie non moyo bénéficier na ngwe eza te parce que pierre marbre, ils ont un champ magnétique, ils ont une puissance, il y a centralisation, il y a ma cambo. Donc, les bâtiments ont été centralisés, l'énergie, ils ont été mis en œuvre d'art, ils ont été mis en œuvre. Sur l'arbre marbre, ils ont été mis en puissance, il y a autre chose, la distribution. Donc, tant qu'ils ont centralisé l'énergie, ils ont distribué. Et ils ont distribué les bananes, ils ont distribué les européennes, parce qu'ils ont payé ça, ils ont été mis en Congo. Et azo sa esu musane, azo sa esu musale yako change ba makambu ba direction. Non, Pierre Marbre, azo la puissance ya centralisation des énergies, tope ya ba makambu, azo la puissance ya distribution, azo esu na puissance ya ko change ba makambu ba direction. Mais il dépend de ce que yo, moutou azo pe satana, tope moutou misa ma beso azo an ope, a komi ko exploite le ango, siko ezo ko kouvri ye na misale ya négativité. Mais bako ko basale la ki ango, na misale ya positivité, même so tota na ba pyramide pharaonique, bon moi il y a des pierres marbre et ça wana c'est que bako bande ko travailler dans ba fréquence ya nature nions tout pour na épaisse bango ba capacité ba makam oyo et quoi accompagner vie na bango ba makam wa ngo lelo siko biso to zoka mwa ba mindele c'est que to moni na misé nions ya ba na ba misé nions ya ba mindele na France na Suisse Canada Belgique Autriche pe bongo na bongo ba tie ba bilembo ya bakoko na bango na pierre marbre. Et pourquoi bache marbre wana na ba mise wana nyos tout to lobi ke marbre ne mutu azoko centraliser fréquence ya ba énergie o ezoko bima na kati ya biloko nyos bango bazoko surveiller bazoko bomba et ka marbre wana azoko distribuer sur ba na ba européenne pour ba bénéficier na ba énergie mitoka bakoko na biso pe azoko changer ba énergie ba direction yango soko ba dessiner et ke ko mais ba otia ngole msusu na façade ya koko na bango wazali muta négativité pour asela bango soko musala wana ya ko canaliser ato pe ko pesa bango ba énergie ko eza déjà centralisé eza bango te mais bango ba dévier ngo chemin ko na bango ba bénéficier na oboyi ba koko fimbo kekele oswa na ko unza na libumu nzoka nde nzambe achape banguya na ye ebele na kati ya banature nyonso donc banature nyonso eza na banguya na yango asiko ngana il faut to kota sikona etidi ya koye ko lande banguya o eza kata banature ne tanto bandoko sangise bandoko pe sebiso sko ba reaction mais so yo sa no exercice moko te bo moto no ezo ko zipa mo zo ko ko enquestion de babuzo ba o e kwa faibli yo ti o kufyo ti kata transmonte ok nzamba tina ye mutu na kata mokili atika trace moko bo e ko za la base ya continuité ya ba generation ko ya sima. Mais biso batu mwindu to néglige makam. Pierre Marbre ezali na puissance naturelle ya kosala otobenga centralisation ya ba makambu pe azali na nguya ya kosala distribution ya ba makambu pe a changeaka ba makambu ba direction. Yango wana bakoko na biso loposo mwindu bazalaka pe kosala la pierre marbre na ba makambu ya liwa ba pierre tombale to pe ba ne kosala la or pona alimentation ya pensée. Ce que je veux dire, c'est Pierre Marbre, tout le monde est en Gomba, Mangengenge, Kuna, na Congo, Kinshasa, ce que je veux couronne divine, et Nzambe, et là, tu as Gomba, Mangengenge, na Mutu, Nango, et Zali, couronne blanche, Libanga Pembe. Ce que je veux dire, c'est que Libanga Pembe, wana bo mona wana nyos, tu es Ali Marbre. Ça veut dire, na STP à Congo, na plusieurs provinces à Congo, tu es Ali Marbre. Donc, il faut que tu définisses ta nature. Makambu, oh, nyos, ya kofongola manso ya mobimba ya bomo ipe ya bomo tubwa biso makangamaki esengeli tofongola yango na losambo ya cérémonie de réunification. Oboyi bakoko fimbo kekele oswe na konza na libumsko tozo beta na losambo ya cérémonie de réunification après to clôturer manaka na biso ya mukolo alelo. Kilumbu kwizampe va Congo banani bamona yo. Bandambe ba mona yo. Kilumbu kwiza mangongele banani ba mona yo. Bandambe ba mona yo. Ya yike mbwa nzambe kembo. Banani ba mona yo solo bandambe ba mona yo. Ya yike mbwa nzambe kembo.
Banani ba mona yo solo bandambe ba mona yo. Vuluze kimbangu wakanga masambu be na yo. Kilumbu kimosi kibeni soko lantima. Vuluze kimbangu wakanga masambu be na yo. Kilumbu kimosi kibeni soko lantima. Yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame. Ahilwe ngisi wa mona yo. Yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame. Ahinwe ngisi wa mona yo. Fatoto mangi muzulu mangi. Maoso matuvanga fomu zambize imo. Akakaba banzi langa mfuluzi kimbangu kakwiza ko. Kwiza kakakwiza sambu no foloso. Solo se solo nzambe ya bakoko na biso. Nzambi mpungutulendo ya mbanza velela. Abanzoli akonga mongali nyamolo ibanza. Tobele liyo na kombo ya mili momitano oe simbi. Etamboli ya mobimba ya bomo ipe ya bomoto ya batobanso kat na mokili mobimba. Koko mwense. Koko ngele. Koko songe. Koko mupanzi. Pe koko katikati. Natina ete. Balendisa pe. Batelemisa mobimba ya bomo ipe ya bomoto na biso pona tolata bokasi ya kokoba yenda ya mikumba ya misala nyonso botikela ki biso bakitani na bino. Bolobaki yango polele ete yambo tocha matambe na biso na bisika ya bilembo na bino esengeli tosangisa bomoko ya etando ya bamabele nyonso. Ya biso lo poso moindo pe ya mokili mobimba pona to yamba manesengo pe milimo ya bitando nyonso eto sabiso. Tina yango to sangisi bomoko ya babokasi ya mitoki nyonso botike la kibiso bilembo lelo ezali ya kopanza na bipai na bipai. Tobele libokasi yaba mitoki wana eba ndako sala moi mwa lelo na kata bana na bino bazali kotelengana pe bazangi maele ya kokela. Bazangi maele ya kopusa bomo tope bomo ibuwa bangwe kende liboso. Bofongola banzaya na biso nyonso makanga maki. Kopesa biso biyano ya mikumba ya bomo ipe ya bomo tobuwa biso ndenge bolobaki ete na eleko nde boko kausa biso pinzoli pe boko longola biso kat na pas. Boko bimisa bokasi yaba mitoki nyonso bosela ki misala pona e tambo na biso elongo. Pona kopusa biso to kende liboso. Pona kolongola maele mabe nyonso ezali kozipa pole ya bolamu ya bato banso. Kombo la nzambe kumisa maelongo na bino bae obo nyoko ama kipo na biso. Pe botika ki bilembo ya solo oye kofungola biso misu pe kokotisa biso na bozindo ya kokundola mokili mobimba. Tina yango tosangisi bomoko ya bitando ya mabele nyonso ya loposo moindo. Pe bomoko ya bamitokini ya bamakoki nyonso oye obosela ki misala. Pona kozongise la biso mobimba ya bomo ipe bomo tobwa biso tobungi saki. Natina ya kozongise la biso bokasi ya bomo ipe bomo tobwa biso. Natina ya kofungula banzaya na biso nyonso. Natina ya kopelisa pole ya solo oe kongengisa bolamu ya bato na bato pe ya moko na moko katina biso po na tose pe ananza mbe elongo pe moko na moko abuka mbuma ya bolamu ya bomo ipe ya bomo tonaye. Po na kokenge la biso na bisika nyonso toko chama tambe pe na bisika nyonso tozali kokende liboso. Pe kotombo la bisika bino bosuke laki. Kombo la bino ekumisa masolo na maele na bwanya obo lakisaki na kombo na biso bakitaye na bino. Tondimi ya solo ete bozalaki na nguya ya nza komba solo. Bofongola misu na biso pona toyeba tina nini tosalaka toyaki kosala ana kata mokili. Pe toyeba nini tokosala lelo na lobi. Liboso ya bilembo nyonso botike libiso na tina ete tomilenge la libela. Na manso tokukuta na yango liboso. Ona
kolandisama ya manso ya bomo ipe ya bomo tubwa biso pe ya bileko nyonso eko ya sima. Bola kisabiso ntina oyo bonyo kwa maki ona kukangola libota na bino loposo moindo ezali kotelenga na kino mwi mwa lelo. Bobi kisabiso liboso ya mikakatano manso oyo ezongi saka bomo tope bomo ibwa biso si matango nyonso. Kosangisa bomoko ya bokasi ya mitoki ya misala na bino nyonso oyo botikaki ezali kobatela bomoto. Ezali kobatela bomoko ya bolingo na biso epanzana lisusu te. Olenge epanzana kine eleko ya boumbu bwa bino. Pe ekopesa biso bokasi ya kobatela manso oyo botikelaki biso. Pe manso mapesa melaki biso na nzakomba. Pamba te nzakomba alobaka yango pwelele na bakoko na biso ya yambo ete manso oye akabelaki biso uta boye na biso likolo onse ezali po na bato banso toye bande kobatela nyonso pona totambola na kimya katna mokili mokili katna kimya kasi bakoko bwa biso ya yambo balobaki yango pwelele ete toye bana kobatela manso o batikelaki biso pona tokengela bomoto pe bomoi bwa biso liboso ndenge tozali kokende tofongoli ba mupepe na bino nyonso ya nguya na bisika elalaki mpongi pamba te bana na bino basosoli bosolo ya bolamu nyonso bolukaki. Ebanda kotambola na mokili mobimba kati na bana na mino bazali na pasi bobikisa bango pe bopesa bango nyonso oyo ezali ya posa mitema na bango bobatela bango liboso ya mitambo ya bato na soloka pona kobebisa nyonso ya mbindo oyo ekanga bolamu ya bomoi pe bomoto ya baindo nyonso natina ete tosimba bolamu ya mobimba ya bomoto bwa biso na maboko pona tolongo pona tolongo la tembe oyo balati saki biso na badongo la menso pe to buka mbuma ya bolamu nyonso bakoko balobaki tobeli bino nyonso bafumwangani bafumu ntoto bambuta za bantu na mupepe ya peve ya Kongo na kombo ya likunzi ya lobiko na biso loposo moindo mvuluzi kimbangu natina ete botambo na biso elongo pona kobakisela biso bokasi ya komema mikumba ya mulongo ya mokili mobimba pe kokausa pinzoli na biso bakitani na bino na pasi nyonso oyo eumeli ntango molai matondo mingi na nzakomba ole nkumu pamba te olongisaki pe otondisaki bakoko bwa biso na nguya ya kobongisela biso nzela ya bomoi ya bisengo ebele pe ya kino suka te na ntina ete biso tolengela boyei bolamu ya bileko ebele oyo bakoyingela nsima na biso mpona kotombola bisika bosukiselaki na musuni matondo mingi na bakoko na biso pamba te bonyokwamaki mpona biso tobikisama na nyonso yango wana moi mwa lelo oyo tofongoli mupepe na bino mupepe ya mboka sika mboka Kongo pona kozongisela biso mobimba ya bisengo ya bileko ebele pe ya biso bato ya lelo kombo na bino ekumisama na bolamu nyonso bolukaki etikala se bongo oboyi bakoko fimbwa kekele oswai na Kongo nza na libumu totondo pona nzakomba nzambe na nguya nyonso totondo pona mvuluzi kimbangu likunzi ya elonga pe bakoko nyonso ya petwa o banyokwamaki pe batikelaki biso bilembo oyo ekofongola linongi na biso to pe ekoeleve vision na biso pona totelemela demagogie
oye ba européenne ba lati saki biso ya koloba ete bakoko na biso basalaki te kasi moi mwa lelo oyo tokomi kososola pe komona ete bakoko basalaki kasi batu oyo bazali batu ya mayele mabe ba devie oyo tozo kobenga lokola pensée na biso tina yango wana tozali oblige ya kozongisa contact ya bondeko na biso na bakoko mpona bafongwela biso babizibeli nyonso totondo mpona biso moko bilenge ya koto mibale oyo toyeko koba yenda ya bisika bakoko basukelaki na mosuni mpe kolengela boye bolamu ya babileko ebele oyo ekolandama na nsima liloba ya nzambe bomo ya seko oyo bakoko ekotika ya seko donc mpona mokoa lelo tosuki wana tolobeli makambo etali bacode d'accès ya koexploiter baenergie ya mitoki nyonso ya misala ya bakoko na biso toyebi ezali baenergie e topesi badifférence ke bamboka ebele ezosalela babiloko wana totiaki mise moko eza na kati ya swisse wana tobengi babengi yango bacongolain to mpe baafrikao babandaka kuna na swisse eza na mise moko boye na swisse kombo na yango mise kilengi soko kilengi wana bapesi kombo ya mise wana na swisse ezali molingala kilengi nde tobaka elengi la joie soko bango bazosalela energie ya munoko na yo me yo moko ozosabote munoko yango eza yango na valeur te me kuna batie mise na kombo ya munoko na yo kilengi maintenant tokoti na oyo tobenga lokola site internet ya mise wana tobeti na traduction balobi nini kilengi wana euti na mo la joie du beauté donc bango baosepela na beauté oyo bakoko na yo batikaki me yo moko beauté yango olingi koeleve yango te yo kobinde kose precipite koluka beauté epai ya baeuropéenne bakopesa te bakosalela yo bamiete mpe bakosala commerce na nzoto na parce ke banda kosalela yo oyo ebanda kobebisa yo tomoni na mise kuna na swisse e na autriche tolakisi elembo moko eza wana eza lokwa fourchette na bavideo ezoya tokodesine elembo wana tokopiblie yango mpona mona loposo moni nyonso amona sine ya bakoko na ye sine wana eza lokwa fourchette na mise wana na autriche yango wana mpe batia na ndako ya roi ya autriche e yango wana mpe batia yango na parlement ya autriche donc bazokosalela na bapouvoir ya bakoko na yo me yo balaisi oyo pongi batiki oyo kidiba na babikekwa bamari oyo baexista te batie oyo na bakidiba na bilongi ya bajésus christ ya confusion moko akufa na poto moko akufa na kwa okoti na bulu yeke batikeli oyo bachapele bakopale otangaka yango ale ezokokupe connexion to mpe oyo tozokobenga lokola inspiration lie na source ya descendance na yo ale bokomi ozwa bainspiration ya lokuta oyo nakutaye na baange yo okutaa na baange européenne ye mokuta abetela oyo lisolo asali bafilme alokuta me ti lelo na alakisi ange ya solo te apart oyo alakisa ya bafilme bon yo siko africain na précipitation coloniale ozose développe oodevelope masonge ozokosa yo te nakutaye na ange me ange oyo bango balobi kakutanaka na bakoko na bango baeuropéenne ti lelo africain moko te nakutaye na ange gabriel eza déjà bato baovivre na tâtonnement baosalela na bango nzambe te makambo wana baosala wana ezali toujours égarement total yango mito epesa bilakeli mabe na kati ya mboka yango biso olobaki ke bakoko na biso balobelaki bomoi toutaki kopesa baenseignement ya bomoi tokoaprofondir yango ya la longue parce ke eza livre mobimba livre ya bomoi donc bomoi mpe aza na livre na ye mpo toyeba baprincipe na bacaractère ya bomoi mpona tobatela vie oyo bapesi biso mpo tobatela bomoto oyo na ntango molai fo tozala mpe na principe ya bomoi siko bomoi wana ntina baprovince bakoko na biso mpe bayebaki yango na bandundu kuna bakoko na biso babengaki yango luzingo donc luzingo ezalaki na baprincipe na bacaractère nango donc luzingo eza lokola bomoi siko bakoko na principe na caractère na bango balobaki bomoi to mpe luzingo na biso bato na kati ya mokili ezali na misala donc tovanda kaka te mpota kozela accomplissement ya bilaka bakoko oyo ezoyoya kokokisama bakoko balobaki bolamu ya mpasi nyonso bamonaki bato bakobénéficia yango eza baoyo bakanda kosala suivi mpona kolengela koyamba nguya ya bakoko oyo ezokoya mpona kodelivre afrique mobimba nde tolobi ke bagouvernement eza na pouvoir te ya kotelemela baeuropéenne bango baza toujours associé na lien wana colonial mpona ebungisaka bango nzela moyebatoka baye mpona peuple eza te me bakoko nde moto bazokoprépare bango mpona basala transformation me bakoko bakoaparaitre mpona kolakisa sikoyo ke motu mwindu zongela nzela ya bakoko no ekoma siko makambo ya obligation meme balosambo oyo ekoma recherche parce ke motu mwindu akodekouvrir ke balosambo nyonso basali kuna ezalaki bilakeli mabe eza yango balosambo ya nzambe te asiko motu na moto akoluka vrai losambo nini oyo yo banda kosala mpona bomoi na yo ezala na assistance
ya nzambe na kati na biso parce que tobi komwa nzambe kati na biso ezali lumière oyo epelaka pona ko eleve bolamu ya bomoi pe bomoto bato nyoso c'est que faut tokangama na komwa na nzambe fait tobelela ngo ernios to bomwa principe ya Moïse d'être lobi to laksage ki komo ko ezawana na misé ki kwa na to lobi ki France azo sala ngo armée française azo sala ki kwa bato mwindu a lancé opération balansagi opération licorne na kati ya armée française to lobagi et ki wana na ba vidéo to tchè wana to komi wana donc tanga vidéo cliquez na kati ya vidéo okomona na ba photo to tchè so cliquez na kati ya photo okomona ba provenance ke eloko euta na ba Congo eloko euta ki boye basko ba yoti kaka ki komo ko kuna euti Belgique mais ko tala wana to bimisi na ya Autriche wana za na ka misère Autriche na to koti na misère France te na to koti na misère de Jingloni te eza na Rome o eza na ba biki ko mususu etang saka ba ma ya misu. Ça veut dire que vous avez dit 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 que parce que oyebi déjà que loko kombo lango boye et ça la ramusa boye so ba l'action secret ne o sangisa yango to o lamba yango na moto ya tel degré pona o sala ngo ko forme ya matière matériel oyo lingi tu es capable donc nzamba pesa ki batu biloko pe ya pesa ki bango bo so soli na ba explication ya ba définition ya biloko wana donc nzamba ko pesa jamais a pesa nzete alaksa o te musala oyo o sana ngo se ke wana e komi déviation totale donc to longola ba concept ya munyato o ezipi bola mo bomo ipe bomo to na biso to kota na véritable concept ya kobanda ko élever ba koko po na to buka mbuma ya bénéfice ya ba auto benga lokwa ba revenu des énergies nyonso oyo ezoko ya siko po na ko changer vie ya batu mwindu ba se retrouver na bénéfice ya ko sepela na bola mu ya manso oyo epesa melaki bango na kombwa nza kombo boyi ba koko fimbo kekele o soye na ko nza na libumu sa avait dit to zana maka mbwe bele to bai 44000 livres photo yeko la mabanga mabanga na Congo balingo tangisa yango te metala mabanga e uti Afrique na Congo pe na ba pays africains ba jo yango ba tia kuna na ba mise me bana na bango ba kendaka na ba stage ba kenda kotala a uranium ye diamant ye ba zo yeko la me yo zo yeko la te mkoni o koma na classe ya ko yeko la specialisation ya uranium ya manganese manganese na Congo yango siko to yesko na ba démarche wana poto tia siko ba école ya ba minéré eza na kata mboka pona mwana mboka pe a élever capture na ye aza akanga ngo photo na miso azu mwana ngo aye ba pe kete o ba sala ngo ba sala ngo bo ça veut dire to ka bwana ba européen parce que bo vande ba 60 ans ba sala le ko moko te ba zo ko sa ko sa bino le ko ba petit gamin makamwana kimbangu alingo cha terme pona azong sa mut na mut na réalité ya orientation ya vrai programme na e oyo e ko bimisa na ba crise union so pona to se pe ana nzambe elongo oboyi ba koko fimbo kekele o soye na ko nzana le bumuto lobi rom kuna azana ba mise oyo e bombi ba nzamba la ba koko nzambala ane zaki nzambala ba divinité ya ba puissance bazana kuna bazana ba bikie ko elobaka bazana ba esprit mususu ya ba koko ba kangangu ba chango na ba milangi askonde to sa ba losambo boye ba losambo wana e ko ningisa ba milangi wana kuna be ba milangane ko pasuka ba esprit wana ko bime ba nozonga se ave dit tozo kwesa bango nenge ba komina kata bible ke la chute de Babylone la grandeur eza deja na kata ko kweya nde bozoka ba moto ezo ko pela bango kuna ezo ko silisa bango ngala pona to kanga bango sikona maboko to sambisa bango physiquement pona koye parce que qui vous a permis de faire déplacer nos populations africaines à tout ça la sko évaluation ya ba africains nyonso o babimaka parce que biso to na cahier des charges ya ko définir nombre des africains nyonso babimaka na koto ba kendaka na ba évolution ba mode de vie ba sala parce que ba botaka donc to zo landela makamu nyonso tout donc za makamu ali sécurité ka sezali makamu oyo e ko biki sanga nayo nde ba koko balobike tant to zo sa makamu oyo to zo sa pe misala tant osa misala misale ko couvrir bo moto na biso parce que moto abundaka so ko kwazo kende bokila omona ya kobongisa munduki na ya chasse mais abongisi nkutu na ye nkutu eza lokola libenga na ye kesi na ye abongisa ebi kete no memo en tout cas biscuit de guerre en tout cas yangwala le lobino bozo benga ngo biscuit mundela sali biscuit de guerre ezo pesa moto endurance ata nzala mikole be na kata zamba e ko sala eloko te mais bako batikela ko en tout cas non
kasi ntuka yango na bango sokwa devier yo zo yekola susu etidi batikela ko ntuka te po élever yango développer yo zo ze akako yekola ndema moko neti masali biscuit de guerre au lac saute parce que nyonso yo mozo mona kezo ko uta na kata ba produits naturels maintenant ni wa pesa sokwa mayele ya ko transformer on kasi fo zonga na ba technique ba koko na yo pona o mona nzela metan yo pesi technique ba koko no mu Congo o bando balukaka en rond bo moto no ko fumwa matepe e kozala limité o boyi ba koko fimbo kekele o swani na Congo nzala na libumu pourquoi malamu na kombwa nzakumba le 1er décembre a toujours préparé fête ya alimentation des énergies ezali mukolo oyo poko mangongele akutanaki na mvulusi kimbangu pona tozwa contenu ya un cahier de charges plus ou moins 444000 livres 444 directions des études 444 départements 16 740000 mémoires 19 millions de plantes traditionnelles on a retraité banzoto na biso ndeto lobi ke mokili oyo ezo kokota na éboulement total mutu na mutu banda ko sale la ba technique ba kokona sur le plan médical batika ba traitement ya ba nature banzete to banda ko sale yango parce que l'hôpital est kokufa mbongo ya oke kota na hôpital ekomona na tendeko hôpital bando ko boma batu parce que copie ya ko koteka ba organisme batu ekomi déjà recherché. Donc tout ça la keba luka omisa et la docteur yomo kokota na technique ba kokona pas so zo lande la technique wana nde ma ele no bando ko la ba développement ndo bimana kati ti o bando zo ba précision ko yeba analyse médicale ko yeba puissance ya ki so ko yeba ba makamu tupo ozo sala suivi ozo sala analyse sur élaboration misalo ba kokoba tika ki mais yo so ko négliger ozo zelande ke o se développe ko ma savant na classe mondele yeba ke ozo eloko moko te kasi ozo toujours Mungamba ya ba européenne oboyi ba kokofimbo kekele oswa na Congo nzala na libumu.